finir. Mais j'avais voulu que tosilisa na bayembelaka mokonzi ndenge nini. Nakendaki na libanda na mpepo kotala bato ya mokili oyo ndenge bajalaki koyembela mokonzi na bango, po ete bayebaki na nsima na mabinao bakozwa makabo mpe mbongo mingi. Bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O babinelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O babinelaka mokonzi ndenge nini? Nakendaki kuna, bato bakolela, o komibwaka na mabele na potopoto, bakoyembela moto oyo asi akufi. Bayembelaka oyo akufi mpe asekwi ndenge nini? Yo o bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? Bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? Aleluya! Nakendaki kuna, bato bakobala, bakoyemba butu kino oti na ntongo, bakoyembela baoyo basi babali. O bayembelaka mobali na libala ndenge nini? Ye oyo abali mitema na biso mpe bomoto na biso. Bayembaka mobali ndenge nini? Yambi papa, yembaka mobali ndenge nini? Bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? Ah. Oh, viva Jesu, Inkosi yamankosi, Inkosi yamankosi! Il est roi de rois. Oh, il est roi de rois. Bayembaka mobali ndenge nini? O bayembelaka mobali ndenge nini? O bayembelaka mobali ndenge nini? O bayembelaka mobali ndenge nini? Haleluya! Bayembelaka mobali ndenge nini? O bayembelaka mobali ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? Na esengo. Ka mokonzi ndenge nini? O bayembelaka mokonzi ndenge nini? Bayembelaka mokonzi ndenge nini? Nkelengamo, nkelengamo ye. O bayembelaka mokonzi ndenge nini? O babinelaka mokonzi ndenge nini? Esengo. O bayambaka mobali ndenge nini? Ah! Oh, gloire à Jésus! Alléluia! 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 Que Dieu soit béni! Alléluia! Tobengi Pasteur Baruti. Amen. Baruti aya pour la prière de la fin. Pasteur Baruti Kasongo Bin Njadi pour la prière de la fin. Alléluia. Applaudissez pour le Seigneur Jésus-Christ. Que Dieu bénisse notre précieux frère Lifoko. Amen, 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 amen. Bayembelaka mobali ndenge nini ye? Halleluya, amen. Mobali na biso Yesu Kristo, amen. Bokoma balanga nzembo partout où vous partirez, là où vous serez, chantez: bayembelaka mobali ndenge nini ye? Oyo amemi masumu na biso, akufi na Gologota ye. Bayembelaka mobali ndenge nini wo? Bayembelaka mobali ndenge nini ye? Oh, bayembelaka mobali ndenge nini ye? Alléluia, alléluia. Applaudissez pour Jésus-Christ. Maboko mpo na Yesu Kristo. Alléluia, alléluia. Que Dieu bénisse notre bien-aimé frère Lifoko du Nzambe apambola ndeko na biso molingami Lifoko du ciel. Lifoko du. Ah, vous aussi, vous devez faire tout pour que nous puissions nous retrouver un jour où? Bino mpe Au esengeli kosala makasi ciel. ete mokolo moko tokoka kokutana na lola. Amen. Prions le Seigneur. Tobondela Nkolo. Il y a un temps pour toutes choses, hein. Ezali na ntango moko mpo na makambo nyonso. Vraiment, merci d'être venus si nombreux. Matondi mingi na boyei ebele boye. Vraiment, nous avons passé des moments merveilleux. Tolekisi ngonga moko malamu. Et le ciel était avec nous ici sur la terre aujourd'hui. E lola ezalaki na biso elongo awa na mokili lelo. Que ces anges-là puissent vous protéger jusque dans vos maisons respectives. Tika ete banje yango bakoka kobatela bino kino na bandako na bino moko na Prions moko. le Seigneur.